Bonegana na nzambe yo Yaya fanda na yo Oyo Tome Yesu Yesu na Yesu Sokioloni okobuka mumana yo Sokioloni okozwa ifuti na yo. Oui, bien aimé, to pamboli nzambe ninga pesi biso lisusu nzela ete tokoka kolobela mutu moko na tango oyo nayebi ete kobénéficier na quelque chose. Nakanisi depuis la fois passée toza kolobaka likolo ya thème moko la souffrance pasi ndenge ni pasi ezoyela bato eze loko moko mutu nyonso alingi yango te kobanda na nzambe ndenge Yesu alobaki papa soki possible longolanga kenyo oyo longolanga kupe oyo nzambe alingaki pasi wana te biso bikele mwa nzambe nyonso tolingi pasi te banyama balingi pasi te paradoxalement même ba démon balingi pasi te diable alingi pasi te donc mutu moko alingi pasi te mais tozo tambolaka na pasi et on a kati na ba vidéo tozo sala tozo bondeke ba bikeno to sala to tali ba symptômes to sali diagnostic pe to pesi thérapeutique c'est-à-dire to tali bilembo to yekoyebani ezouta wapi pe to pesi oyo kaka keno kisi na yango toloba nyonso ezali awa ke nzamba kosunga moto na moto azo pasi elongwa na bomoi na yo. Pona lelo tozoloba na pasi euti na masumu na moto. Tolobaki ya liboso pasi euti na nzambe. Totalaki wana keno bato mingi okola Job pasi ne eutaki na nzambe. Lokola Jérémie azo souffrir baboyi mboka mobimba. Totalaki lokola Esaïe ya koloba makamusu ba musupe balobio ya bango. Toye kotala bato neti oze nzamba bomi mwasi na ye asale lokote pasi na ye utake pa ya nzambe po ate ya Israël. Tomonaki mingi na kanisi na video elandi okukiko luka oyeba pasi euti na nzambe. Mais amoni peut-être noko zawana olo talaki video ano lobi keno pasi na ngai c'est sûr euti na nzambe. Mais lelo na ndotala pe oyo pasi euti na masumu ya moto. Peut-être ko changer avis. Awa nazo lobate masumu oyo peut-être ay passé parce qu'il y a les cas tous en a deux cas. Il arrive des fois mutakozwa grâce lokola Paul. Nazo lobake no soki biso tozwi ngolo po makambo to salaki yango na ignorance to yeba kite. Mais il arrive des fois na pratique tozomona la plupart abato asimbaki bakisi askotaki ba magie lera ye na bonzambe biloko wana ezolanda ye ça arrive. Donc tozolobate que non okomi ekelamu ya sika wana il arrive des fois que nzamba effacer acte dont les ordonnances nous condamnaient na Colossiens chapitre 2 verset 14. Mais sikoyo awa ngala ni koloba surtout tangu yo komi déjà mondimi pasi na yo Satan o frappé te nzamba ko frappé nzambe ne muta ko beta. Mais il arrive des fois que Satan aye azui droit alobi nzambe komami na mukanda na parce que ayaka toujours kotala mukanda nzambe et komami par exemple ala kila mama be moto ya ko mépriser ba parents nae aya azui yango pa ekola kila mutu mabe et lelo tongi to mona pasi wana oyo ke euti na masumu na moto. La mona lingi to katutanga na mukanda na Jérémie chapitre 30 na verset 32 na kobalola yango na lingala yoka elobi Yahweh kozoka na yo ezali monene pota na yo ezosala pasi moto azokipe yo te po ameka kotia kisi na pota na yo ozana kisi te to ndenge ya kobika eza te bato nyonso balingi yo balingaka yo
babosani yo. Moto te aza na susi na yo. Po ete na beti yo ndenge babetaka enemi. Po ete na pesi yo etumbu na kanda nyonso likolo ya ebele ya masumu na yo. Likolo ya ebele ya mabe na yo. Po na nini ozolela likolo ya pota na yo. Na pasi oyo ezouta na mabe na yo. Eza likolo ya ebele ya masumu na yo. Likolo ya maike ya mabe na yo. Nde ngai Nzambe nazomoni so pasi. Israel azolela zo appartenir na Nzambe. Nzambe azoloba ke yenda beti ozolela nini na bapota na yo. Pona nini ozolela na badulero ezozwa yo na kati ya motema, na kati na nzoto. Eza likolo ya ebele ya masumu na yo. Passage onde topesi awa ezolakisa biso ke no masumu nyonso derrière masumu Nzambe agisaka afrapaka. Derrière masumu eza na etumbu na yango masumu ya moto. Mais toza na verset mosusu ezoloba na Esaïe soko ke kuna bazoyebisa biso venez plaidons. Ata masumu na bino ekomi ndenge nini Nzambe alobi ke akokomisa yango ngola. C'est-à-dire Esaïe chapitre 1 verset 18 bazoyebisa biso venez plaidons, même si vos péchés sont plus rouges que la cramoisie, ils deviendront plus blancs que la neige. Ata masumu na bino ekomi ngola, Nzambe abi akokomisa yango pembe. Mais est-ce que tango akomisi yango pembe makambo nyonso esili, pasi esili, mabe esili? Totanga susu mosusu awa. Passage na Galates chapitre 6 verset 7. Bayebisi biso, ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Celui qui sème pour la chair moissonnera de la chair la corruption, mais celui qui sème pour l'esprit moissonnera de l'esprit la vie éternelle. Na lingala balinkolo babwe, Galatia chapitre ya motoba molongo ya sambu. Balobi ke basakanaka na Nzambe te, oyo moto alonaki akobuka. Oyo moto alonaki akobuka. Landa version wana ti na suka tokozongela ngo lisusu. Bazolakisa biso ake no, ozomona ke no eza na thèse, antithèse na synthèse eza na kati. Balobi na biso ke no masumu ebomaka. Après masumu ebomaka, bayeli lisusu koyebisa biso ke no Nzambe alimbisaka masumu. Tango babi masumu Nzambe alimbisaka masumu, bayeli lisusu koyebisa biso babi ke o moto alonaki akobuka. Ndire moi paradoxe moko eza na kati wana. Basakanaka na Nzambe te o moto alonaki akobuka. Il arrive des fois na mboka na biso Kongo ezalaki kuna bakonzi ya minene akokende bwabomi mutu ake na justice batiki ye. Akokende boye asali likambo ya mabe, justice ya mboka batiki ye. Ça arrive. Mais na o babengi ekonomi yango peza na justice na yango. Yango elimbisaka moto te. Bayebisi biso ke no tango demande kiti moto il faut kiti sa offre. C'est-à-dire que bato bazo senga lisusu te, bazo somba lisusu te, bazo zwa lisusu te. Balobi ekonomi elobi yo moto yo osala ka biloko, yo pe kitisa biloko no kosala mingi te. Eza loi ekonomi. Toutes choses restant égales par ailleurs. Soki yo ndimite oboyi yango sanction il faut zwa. Sanction za nini? Invandi. Okomi ko sali ebele bato basombi te. Na ekonomi ya mboka balobi ke no ndenge ezali wana ba papier ya mbongo ba papier soko lingo imprimer yango ke na imprimerie ndenge ezali na banque d'Israël bobimisa ba papier ebele, il faut tala richesse ya mboka, c'est-à-dire ba devise bozana yango, botala or bozana yango, et puis botala production bozana yango. Yo soko lobinga za premier ministre, nga za président de la république, ngai na kosala ndenge na lingi ale bozwa mbongo ebele bobimisa bosala.
économie ekopeso sanction. Sanction eza nini? Biloke matitalo mbongo ekomi ebele. Yango no moni ba banque d'Israël ezalaka wana kotala masse monétaire, c'est-à-dire ebele ba papier wana ya mbongo ezo circuler. Économie ezo se respecter, il faut baluka ba bendaka yango. Keza na circulation mingi te, bazo sala équilibre entre biloko na mwa mbongo. Soki yo lobi ko respecter te, sanction komona nini? Mbongo ekomi ebele, biloke matitalo, bato bakomi kolela, et komona conséquence ezongeli oyo ozo kamba mboka. Nazolinga nalakisa ndenge nini keno chaque fois eloko moko ki osali ya mabe na économie ezopeso kaka sanction. Même pas économie. Eza le ministre moko ya transport batunye balobi keno pourquoi ba accident leki mingi awa? Réponse na lobaki ke chaque fois que code de la route babuki yango, il s'ensuit un accident. Donc soki kaka code de la route bato ba respecter yango te, o brûler fait to kendaki otamboli pa mopanzo ba pekisi ko tambola, il arrive des fois accident au tout monde. Ba pesi vitesse ya 30, yo komi na 50 tout monde akufi. On a 30 ba ebaki ke peut-être motakoki kozoka. Donc chaque fois l'eau est brisé, comment on a toujours la conséquence. Donc version à Galate 6 et 7, il faut ezalaka na mon thème. O motalona qui il faut abuka. Et parce que vous savez sur la Proverbe chapitre 13 verset 21 que non, le malheur poursuit ceux qui pêchent. Donc mabelandaka baoyo basalaka masum. Et Job 4 verset 8 va dire que non, qui laboure l'iniquité, l'injustice, baza ko moissonner fruit na yango. Et ça biblique. Et ce que na osé, Nzamba zoloba keno na ko châtio, au chapitre 6 verset 9. Nzamba zoloba na ko beta yo selon masumu na yo. Je te châtierai selon tes voies. Et boki ne pe kuna na lik bazo episode ndenge moyibi wana lobi keno biso soki tozo mona pasi eza likolo ya mabe na biso. Eza likolo ya masumu na biso. Yango elingi koloba keno lisumu nyonso eza na conséquence. Mais pardon nzambe eza permanent. Eza permanent. Osali masumu na 11h, na 12h osengi pardon. Nzambe akolimbisa. Oki osali na 13h, 14h osengi pardon. Aza ne pre mikolo nyonso abina lingi bongo boya. Venez plaido ata masumu ekomi ndenge nini. Na 13h osali masumu, 14h osengi pardon. 14h30 osali masumu, 14h32 osengi pardon. Nzambe abia akolimbisa. Et soki kaka ya limbisi eke liwe zwiyo enlèvement ye okokende na yo sans problème. Mais Galate 6 et 7 les osali masumu eza lokola oloni. Conséquence il faut buka. Soko saki masumu na 11h, il y a 11h ezali, il y a 12h ezali, il y a 13h, il y a 14h. Conséquence kendaka te. Makila na Yesu elongolaka conséquence te mais efasaka. Nzamba bosani na eme. Loi wana ya sema eza coopérer. Na kasi tolobaki la fois passée, likola ba loi oya nzambe. Ba bike non na Job bazo eto connaît-il les lois du ciel? En règle-t-il son pouvoir sur terre? C'est-à-dire eza na ba loi oya nzambe. Eza ba loi Moïse te ba loi nzambe. Par exemple, sans effusion du sang il n'y a pas de pardon. Eza loi nzambe. Loi ope ya sema ndenge tozoloba. Eza loi ya nzambe. Loi o bamona kanzambe te so mutamoni nzambe akokufa. Eza loi nzambe. Mais na loi o ya semaye mutu nyonso tu il faut buka yango. Tala nde totangi awa. Eza na Ancien Testament te mais na Nouveau Testament, c'est pour dire que eza actualité, eza ko s'opérer, eza ko salema. Oyo motalonaki il faut abuka yango. Alors na yango na lingi to meka ko illustrer yango na mukanda na kamoko boye ya David. Tokotanga tozwa David.
tokozwa na 2 Samuel totangata verset moko à partir ya chapitre 11 à partir ya verset 4 au continuer na yango ti ozwa na 12 na 13 voire même na 18 chapitre wana nyonso tanga yango au faute de temps tokomeka kotala. Et David envoya les gens pour la chercher, elle, c'est-à-dire Bathsheba. Elle vint vers lui et il coucha avec elle. Après s'être purifiée de sa souillure, elle retourna dans sa maison. Nalingala balobi ke David atindi bato bakende koluka Bathsheba. Ye aye epai na ye pe David abimi na ye. Sima ake komi petola na ekobo na ye pe azongi na ndako na ye. Bazoyebisa biso lisolo ya David, Bathsheba na Uri. Na ozapeza mokuse na kene molai te na kasi boyebi bato baki na guerre. Ye David azaki na pale na ya telemi likolo azotala moni mwasi moko azosukola. Etobi péché utaka mingi na ba organe de sens na biso. La vie, l'oreille, toucher, même odorat. Kompona miso emonaki atindi mwasi wana nani babi mwasi ya nani ya abi bokendo bengela ngai bake babengeli koya yaki azwi mwasi wana abimi na ye kobima bimi na ye soki pa yebaki to yebaki teke mwasi wana azaki peut-être ayebisaki naza na période ya mabe soko bimi na na kozwa zemi peut-être aforsaki abimi na mwasi wana asilisi balobi nini akei kose purifier lingolo bandengini kolongola suyiri biloko nyonso to na mabe po ezalaki mwasi na ete tango asilisi abi mwasi zonga ye patikali eloko ederangeaki ye mingi eza surtout likolo ya zemi. Je ne sais pas comment est-ce que asantaki ke non mwasi aza na zemi alobi bo siko na kosala ndenge nini tika na profiter abengisa mobali na ye ayawa mobali akende pa mwasi abengisi mobali na ye asali nyonso mobali akende pa bima na mwasi na ye po ke non aka zemi ezala lokola na motu na ye mobali wana abi non roi roi yebisi kende na ndako abi non nga akokende te baninga na nga baza na champ de bataille baza na bitumba nga nakende olala na mwasi na ngai te roi nga na okende te avandi ne pe wana kaka ti tongo roi ye amerisaki masanga ndenge nyonso aboyi kaka aboyi akende kolala na ndako na ye te. David abangi ke likambo ekoki kobima na miso ya bato nasala ndenge nini atindi kaka lettre kuna ke non chef ya armée ndenge ozali wana kamata ye tia ye toujours na première position ke pour kakufa komi lettre pe azwi kaka lettre wana pesi yango na maboko ya ye Uri. Arrive des fois que ozotambola na condamnation ya mort ezotambola na yo ke kopesa bato mpo baboma yo ndenge esalamaki mpo na ye kansi ezala mpo na yo te. Amen. Azwi lettre ke kopesa na mokonzi armée Joab abi Joab ta lettre utie pa roi lera tangi boye roi abi tia ye kuna pa ipenda guerre eza konginda comme ça abeta nini kuna Joab pas eu à tuer après quelques minutes ta Uri akufi bango bazaki na guerre kuna trouble salami kuna bazwi ba problème na bango kuna sikoyo batindeli nani roi makambo abi biso amoyede boye na berer na bango na roi moya sika kutezate bayebi seke na iri pa akufi ekitisi ye motema abomie pe sosona azwaki nini abala mwasi ya Uri. Oyebi yango na suka Nzamba ye kotinda prophète Nathan akende koyebisa David
David le rasisa qui sont ken absom bon ndeni David a ko se repentir devant Nzambe. Que Nzamba purifier ya sanctifier ya limbisa ya se repentir qui problème ya nangote. Mais nata yela ki message. Et Natal Boshua Kende, Nzamba Ibse Kendo Yebisae, Natal Bingai, Nzamba Obomangai, et pas son appel. Natal Yango Keno, Makamusu se zana façon ya kolobela makamu. Makamusu se zana Keno, Nakena Komola Yesu, Ngai Nazamwa Nzambe okei, Bakoki Koboma yo. Même bafu bozana ngokuna na bozana bango na Kongo kuna, makambu nyoso tu faut na sagesse na prudence. Bako bomayo kelo la mena vie awa Nzamba ju mutu mususu a continuer boulot na lokola sala kina Moïse était prévu à côte sabana Israël tina kati mais à cause ya désobéissance asuka kina nzela Joshua a côte sa ki bato ya mona prudence eza makasi mingi prudence eza na mutuye omone siko babi bakoboma mutu ngana za mwana Nzambe na kokende te Mon ba okende ko ba message wana za Nzambe ko kende kunate mais seul loko muke komi brise comme la Nzambe akoya ko intervenir ba biso ke loko eza poison place wana poison ezali ko kende ko liate yo loba ke no ngaza mwana Nzambe ba loba ki to ko lia poison ko sa loko te wana ko motante Nzambe okukufa histoire moko ke na simbo bato bataki na ba YouTube mutu moka lelo na olakisa bino Bible lobi bokozwa banyoka ata vene juye kosala eloko te akepe na spectacle munene akomi kosambela akomi koloba azwi pena nyoka azwi akotisa na munoko abimisa vene 2 minutes yaki mingi banyoko venime akufa batantaka Nzambe te nata yebisi David alors David akeni na parabole wana keno moto moko azaki na mpate na emoko azolalaka na yango azobondisaka yango mosusu azaki na ngo ebele me na tangu moko boye azwi mopaya oyo azaki na ngo ebele ake kozwaka mpate ya moninga kaka moko wana azaki na ngo ake abomela mopaya naye asisi kutu na koloba te David abi mutongo nani mutu aboye vraiment azomerite liwa fo azongisa ota koyebise mutango eza yo David yo obomi iri mobali ya Bathsheba. Je me suis demandé ya ebaki te ke Nzambe aza omniscient omnipotent omniprésent ayebi makambo nyonso tu akanisa kinda asalaki na nkukwe komona na te David lera ayoki boye David akendaki na repentance. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Nzambe lera lobaki der kutu nata prevenir ya bike epe bandolongwaka na ndaku na yo te. Et boyebi ba conséquence ninyo ke elandaki David. Ba conséquence yaki koya mingi. Wana soko keika continuer na livre ya Samuel, okomona kuna nini bana na ye. D'abord kaka mwana wana azaki malade, o azalaki abotamaki na Bathsheba mwaso ya zwaki. Mutema ni lingi mwana na ekotombe malade. David a gêné ta la souffrance yaki kozwaye. A gêné Nzambe aleleli Nzambe mwana wa kufate. Nzambe a gêné alati saki. Nzambe yaki koboma mwana wana. Galates 6:7 bandi kosala epai ya David. On ne se moque pas de Dieu. Basakana kana Nzambe te o motalona ki fwa buka. Tala moto balobi l'homme selon le cœur de Dieu. Moto e motema na Nzambe. Longo bani na motema na Nzambe zaki David. Aleleli Nzambe me mwana kufi. Esoka ki kaka wana te. Bana na mibale. Bwebi histoire ya Amona Tamar. Bana mibale oya boti moto na mama na me bango so ye mutaboti bango. O mosusu molimo moke yelie kaka boyeke no po kaka ke ba yokisa David pasi akiko bimana leki naye akiko violente ye ko violer likambo ebali na mboka David na sala nini a conséquence komola da David e suka ki wana te Yaya Absalom Yaya Tamar c'est-à-dire demi-frère
azwi avandi na nye abiesa loko tabombi onka na motema ora kanelaki ba aikubuma ndeko na yamo pasi wane yeli su David likambo abwe salami mwana nango Yesu ko boma ndeko nayo mwana pe akimi mwana ne susu azo mona Yesu te pasi yeli David akomi kolela eumela kite kaka mwana na Absalom ayekusa revolte abotola papa na ye bokonzi abengani David na bokonzi tala nyoso toza toujours na 2 Samuel siko tokomi na chapitre 13 tozokende chapitre 14 David babengani na pouvoir etango babengani azokende na batu pamba eza moto mo babenge Shimei aye ayo moni akomi siko kofinga David koloba naye ndenge babengani na pouvoir okomi moto pamba mutu moko abime comment mutu aboye pas ofinga oro tikala ke no frapper eloko mo David alobaki c'est très important tika ya sala boye peut-être nzamba komona akoyokela ngama ce qui fait que j'ai compris une chose tangu souffrance ezolanda yo koloko se venjaka te ezala batu bazo salomabe ezala batu bazo lobana parce que kokoma na bamusu bakomi na kofinga yo bakomi koloba na yo souffrance olikola oyo mutu na mutu akomi koloba ozwi o nini kende kono amoni ke akomi na pasi azwi difficulté eza tango oyo te ko ya ye azalaka munoko azwi ya yoki fale basale kaka ndenge wana ya mimona kondireke nzamba azalaka na ye moko moto lera azwi problème eza l'air ya soutien ya bandeko na ye eza l'air pe ke moto azwa pona kodétruire pona kofinga pona suko afoncer surtout lorsque vous en attaque l'église et là votre pasteur il arrive des fois ya mabe bazali mais ya malamu pe bakweyaka moi je l'ai déjà vécu que mosali na nzambe penza bomoni penza keno akwei nzamba zo yebisa ngai keno ko mosali na ayebisi mwasi na mosali na malgré akweyaki mais nanyo alimbisaki nanyo atikaki même na balane ya molimo mama na yo kosaka na ngai te bato ya tchaki ke ba modéré bani ezaki donc eloko moko keno pesa ki les sommes sous keno tozaka prida parce que moi personnellement la ouais oya zaka moto na Satan mais Dieu m'a parlé il a parlé aussi à mon épouse ngam na tikala ki nazo conduire l'église on le moto na koyaki à plusieurs reprises Dieu me parlait un jour même que non pour na zongi sa que non ye aya ko kamata église a conduire na lali nzamba zo la kisangai que non nazaki na avion nazo tambola na avion nazo conduire avion on est nazo tambola sango ezaki pilote automatique et comme nzamba bi atterrissage bokomi atterrissage pesa na pilote professionnel pasteur wana yazaki na sim ngam nazaki ko conduire chiko ba bi pesa na pilote professionnel de pasteur wana na la muki j'ai compris que non nzambo eza message que tambo yango ekoki ke pasteur oyo azongela musala naye abengaki ye tobondeli mpo naye ya continue musala naye nzambe azosala na moti lelo souffrance ekoki kokomela mutu biso bakretien tosepelaka na pasi ya mutu te ekoki mpe kokomela surtout ke baoyo mpenza basali na nzambe sata atikaka bango te yango wana alobi misu na yo faut pesaka mo discipline munoko na yo pesaka mo discipline matoi na yo zolo na yo maboko na yo tout les 5 organes de sens pesaka mo discipline David akwei tala conséquences comme Molanda Galates 6:7 on ne se moque pas de Dieu oyo mota lonaki il faut buka tala David moto l'homme selon le cœur de Dieu akomi ko buka akomi ko lela et bon oyebi Absalom eloko nini asalaki nzambe azoyebisa David alobi tala yo sali yango na nkuku na kobombana ozwi mwasi ya bato na koboma obimi na ye mais oyo yo ekozala na miso ya bato boyebi mwana na ye propre azwi baconcubine oyo bazalaka papa na ye sali basi na ye deuxième bureau troisième ti à part mama na ye bango wana nyonso tu asali mwa tante place moko boye balekana akeya bimi na oyo azongi
lobi peut-être abimi na o bango nyonso azaki soki na basi combien boyebi na bana basi o bazaki bana Saul bazaki kaka na basi naye. David suka ayeko azo mona ndenge nini basi naye mwana ne azo bima na bango. Peut-être vous comprendre te douleur nini azalaki nao. Taka biso bato amukiri mwasi nao propre. Eza na bato mususu se suicida po ani akangi mwasi naye na nini na mobali mususu. Taka kiloko ane ko sala okeno mwasi no mutu mususu azui. Ba mususu même ke ba violer mwasi pa sundolie akovanda na ye lisusu te. Mingi basala yango. Pourtant moi ça zaki innocente. Mais tala kawana sikoke komeli ozo mona boye. Mususu za ku ba yebiso ke tala bimala mobali boye. Mais wana ya zo mona bakoti babimi bakoti basi na ye mwana na yazu. David aleli mais akoka kite. Malgré ça, zaki na souci na mwana nae parce que so ke na 2 Corinthiens chapitre 18 verset 5 na 14 okuta kuna bazo préciser biso balobi ke non David le bitumba wana ezokende le bitumba wana eza ko avancer po ba kende ko botola mwana Absalom bokonzi oyebela na lobi doucement avec les jeunes Absalom. David a dit bobo maete bo sala e mabete doucement avec les jeunes Absalom. Mais chef armé Joab ayoka kita boma nani Absalom. Absalom kufa na guerre wana. Lere yeliye souci mati tala ba souci wana ndenge zo landaka souffrance parce que souffrance na nzoto boye eza ndenge mususu. Bakoki ko beta yo bazokisi yo ndenge nyonso tu mais souffrance ya motema eza souffrance moko ke eza passe souffrance psychologique eza passe eloko lokola oppression ya ba démon ke baza ko oppresser yo eza passe koleka même ke no muta zokisa yo to abeta yo eloko ke no kufisi mutu mbeli wana biso ba to kufisa ba parents c'est encore plus douloureux koleka. David akei mwana na babomi bato ore ba sepe la victoire kazongi na victoire David ekomi sous matanga ay et okotala ba conséquences wana eza mingi okendo kuta kuna révolte ya Sheba okekuta kuna makambu mingi David onengeka ko okeno eza neti mwa kaneva moko boye lakisa ndenge ni David abukaki. Et vous savez eloko mususu elekaki munene aya lobi nzambe na ngai pourquoi parce que nzambe atikaki ete abi nzambe na nga comment est-ce que ngana lala kana ndako ya munene boye te il faut na tongela nzambe ndako mbeli mususu yaki wana nzambe alobi ke yo maboko neza na makila yo ko tongela ndako te. Oh bien aimé tala ba conséquences nini oyo ndeko na biso David abuki tala eloko nini oke ekomelaki David. Tala nini ekomelaki David. Mais eloko eza un peu par akendaki na repentance. Nzambe limbisanga. Nzambe limbisi na ye lokola nzambe limbisaka. Mais David atikali kaka kubuka ba conséquences na ye. Eza un message moke bima masumu nyose za ndenge moko masumu ekesenite non nakoyaka la message wana moko mususu awo ba masumu eza différent. Masumu par exemple bana ya Eli musakoli Eli basalaki kubimaka na basi na temple babike grand péché moto atekaki Yesu abi il commet le plus grand péché, c'est-à-dire eza la catégorie ya ba péché tokoyaka na masumu wana pardon na message wana balasima. Mais awa nalingi kolakisa biso keno biso ba chrétien za la masumu mususu ya minene wana keno faut tout ça kanango attention surtout ya ekobo parce que yango eza soko mwenza mbati yango même munene eza ba raison mingi parmi ba raison mususu eza nini pour muta commettre ekobo pour muta commettre adultère impudicité ezo senga temps premièrement au concevoir na mona mutu deuxièmement au préparer troisièmement oke kozwa mwasi to bengisie quatrième oke na ene ambetu
olongoli bilamba yepa longoli boma tout awa nozo sala musala molimo mosanto nini c'est pour nous convaincre du péché. C'est ça là bike no nakotika bino ba orphelin te molimo akoya tango akoya musala nini ni ko convaincre biso na masumu. Comment Nzambe yo zana molimo mosanto pe okende ti na nino ce qui fait que o attristé o yoki o boyi ko yokai. Parce que durant tout ce temps-là, balobi que la tentation mon côté ko dépasser biso. Nzambe balobi que atiaka toujours ba moyen ndenge nini okoyi ko se détacher. Mais le plus important c'était quoi? La faire voir yo que non masumu nyonso to eza na conséquence. Masumu nyonso eza na conséquence. Oyo mutalonaki il faut abuka. Mais na kaya boy siko to sala nini? Voilà nde nalobaki ke solution eza toujours. Solution eza toujours. Na ka oyo ke mutasa sali makambo yango eseleki to sala nini? Solution eza toujours. Tokotanga mukanda na Nzambe. Na 1 Pierre chapitre 4 verset 14. 1 Pierre chapitre 4 verset 14. Que personne d'entre vous en effet ne souffre comme balobi keno toko kenelango na lingala wa keno balobi moto moko te kati na bino amona pasi lokola metrier mobomi. Deuxièmement lokola moyibi, troisièmement lokola malfaiteur, quatrièmement pona kokota makambo ya bato. Wow. Moto amona pasi te parmi bino ba chrétien comme meurtrier mubomi bato. Meurtrier makila ya mutu etanga. Ndenge nalobi masumu eza na catégorie ekeseni tanzamba azotanga pona meurtrier. Taso boke na Bible bokomona bapote bazaki na discussion entre bango le bapaye bazoya na bonzambe bamususo il faut basa circoncision balanda loi Moïse mais Bible eko yebisa biso keno ba yebisi bango keno bo pekisa bango biloko bo misato ekobo makila na les animaux étouffés, c'est-à-dire que les sacrifices des animaux sacrifiés aux idoles. Tala masumu misato wana bapekisaki bango, c'est pour montrer gravité na yango. Les restes botika bango azana basi misato, botika ya na basi ne misato. Asalaka botika ya. Balbi me mal biloko wana misato wana nde bopekisa bango. Ekobo makila c'est-à-dire koboma moto et puis na idolâtrie c'est-à-dire bakisi banini wana il faut batika. Mais so aza moyibi botika ya na ki moyibi nae. Nzambe moko akosala. Ezala sala ka botika ye. Moi à un certain moment na ye na bonzambe. Alors nazai ko sala karaté. Tangu na ye bato no ifatika karaté. Karaté za na bonzambe karaté zate. Et Nathalie nazai ko lia na karaté parce que nazai moniteur ya taekwondo na nini. Na kasa pana université à Bumbashi. Ezo le sangai nazo vivre na yango naza ba relation na yango ba biki ndingo ye na bonzambe otika. Na saineti na tiki na ki 2 jours 3 jours et puis na abandonna fo. Na zonga na ngai. Parce que na kwa ko tenir te. Nga imagine toi na ebisa bino ba souffrance nga na mona na mukili peut-être za na mutu mususu a mona te. Il est arrivé des fois que non ozo sangelo ka kolia. Et na ebi kezaki 2 ans nzamba ngaka le kisangai. Imagine toi que ba makamu mususu mona bwe. Imagine papa tika lopango bande ko nga bateki lopango ba ebi ke tozande ko na biso universitaire à liboso na famille kota bo tata bo mama voire même que non na kati ya village. Tozo atanda mbongo to tindela rien. Ba tia mbongo yo so lopango papa sombela biso. Tozaka abato 6 yo mama bota biso to tikalaki 6 7 balia mbongo nyonso nakino so nzamba lingo dépendre na ye ça arrive. Alors na komi na situation là mais que faire na zongi na karaté mais il y a un frère que Dieu l'a touché mais non mon frère
Ozo ya soute pour la bien, mon cher, nga sa karaté, nga abi nzamba pe kisi karaté te papa. Yaka na yo. Moi ibiso kotika karaté na ye. Et puis frère tete abi non. Nzamba pe kisi yo te yaka. Ndiko na bengi ngai na zongi na bunzambe. Nazo sa karaté, nazo kende église. Nazo sa karaté, nazo kende veiller de prière. Parole comme côte. Et comme côte. Un jour, il y a eu un temple du Saint-Esprit. Motema, bah. Nous sommes ça dans zoto to ko répondre devant Nzambe. Bateya na lela, na zui décision ngai karaté. Ba ko la kisanga tala ba cri wana bozo beta wana. Ya ngamo na ebia mo parce que neti taekwondo définition yango ezandeni. Donner un coup de poing, donner un coup de pied avec esprit. Ndi ya mwana kombo la mo taekwondo. Nekota la dimension esprit wana ezo concorder tena makambo nzambe. Fallait ça la choix. J'ai souffert mais j'ai pris la décision que non à partir de lelo karaté taekwondo ngana yo inaye kokota na bonzambe. C'est pour dire que non eza na makambo mosusu oyo que non eza kosenga ite kokende na mutu lentement. Alors, parmi makambo wana balobi ke non, bino, bato baye na bonzambe, bo exige bango makambo mingi te makambo misato. Parmi makambo wana, makila. Ala balobi ke mutu te a souffrir. Lokola meurtrier, koboma bato. Avortement. Na yo na mutu alakisi yo na mutu akeotika yo na docteur kozaba meurtrier. Na yo na loba ke no moto ayibi kozwa pine kotia ye kotumba ye. Na bino bozalaki wana ko encourager mutu azomema pine botia pine tolembi bango nini moyibi boye bake batie moto pine batie moto akufi. Okobuka. Imagine toi ba miyibi o batondi na ba ofida, ba miyibi o batondi na gouvernement. Bazo s'inquiéter te o mutu moko nazo encourager te mena nzala akei ayibi mo eloko muke ayibi pa yoyo yibaka leta ba yibi o mo muke. Et il faut sanctions à la liwa okofuta. Balobi susu moto a souffrir te lokola moyibi. Si tu na poto anga kamwa kapenza ke non le minimum mutakoy kozala nango azali me o mona kabato ba miyibi. Kinaki tatenga kinaki no zwa nini mafuta. Biso atosomba ba plana te ba minere ba yiba biso bala ba yiba mbongo la Congo biso beto monisa bango passe motakei na kati ya shop c'est-à-dire na kati ya ba boutique na kati ya ba hypermarché akwe azui eloko azui afuti ta bimi akei moyibi okofuta. Et eza na batu mosusu bazwa surtout na mboka Congo balobi ke noko yiba lete eza lisumu te. Bien aimé za sûr mbongo wana leta balobi ke no il faut basomba kisi eke na hôpital mama yemo yo yibi yango ndambo bapesa ke komi kuna docteur ayibi yaye administrateur ya hôpital ayibi yaye infirmier ayibi yaye baye na mutu malade kisi ezate akufi yo za si oza coupable te. Galaxie 7 eza ete oza kolona pe okobuka autant convenable le tango ane kokoka okobuka. Balobi ke mota souffrir te biso ba chrétien comme moyibi keba na moyibi. Tozaki na frère moko boye. Imagine toi kende na lobaki souffrance ezaki na katanga ana ba maman moko mwa zamba ana ba oya bazo konaka ba masangu na bango banguba na bango. Tozaki na étudiant moko boye ya kenda bozo na nkope ya bozo mona mon cher di bozo pekisa ya alomba kuna di etali bino na zuira ya koiba
koyiba ba mamoyo yo moso otali ke no yo moko omoni ke tozalaki mpenza na bonzambe te me otali kaka mama wana moyo ezobeta atelemi azosalaka bilanga donc na bomoto otali ke no soko oyibi ye kosouffrir asali ba mama na boye tokomaki falasi sa classe ezalaka na basala ko babengi ba mémoire osali travail na yo na dernière minute kaka boye bayiba ye okaki mémoire mobimba sac na mémoire na donc disque nango atikali balinga bazalaka bayibi yo bokoki kozwa ata nini ozwa okamata obanda kokopie mosusu ye nyonso na matrice no moto alinga miboma na otanga sute consoler. Mais moi j'ai réfléchi. Natangwa na bike no, muto il faut zarobuka. Comment il ko aboko komelai? Banga bazaka même que ozo kende na mémoire ozui moi ba brouillon wana otiki ya chanyo so na saki moko. Azui saki wana bimi akenda ikotala soki bato ba imprimaka bani. Bali baye fala bande la nyonso a reprenant année parce qu'imagine toi banda recherche nini tout ça année le kaibwe conséquence moyibi mosusu kaka permettre nga même kaka l'étudiant avant di boye basali examen quand aussi ici ailleurs prof appelle ça qui est 10 sur 20 c'était quand même passable. Mais si ko ya linga kita zongela ngo lisusu parce il faut 12 pour zongela te a modifier ngo a 16 pour prof azongisela biso ba papier o prof deni nanga 16 kuna na moni 10 prof atali abi non eza 16 te ozakira teza 16 prof a discuter prof wana po azao kokate c'était un responsable na banque il disait kuna azaka directeur la banque abi OK yo nde olobi boye me okobuka ngo a reprenane ye moko kutunda lobaki namoni koka message okalere ile kaki aya lobi keno naza si na reprenane likolo ya nini biloko na saki parce que prof wana penza lobaki no na cheyo 16 wana me okubuka yango tu vas payer ça alors tu vas payer et a payer qui yango bien aimé nyonso tozo sala et ça toujours na conséquence balobi ke muta souffrir te comme malfaiteur. Malfaiteur les années, c'est-à-dire que osa d'abord moibi, peut-être osa osuka na moibi te, malfaiteur c'est-à-dire que oke oyibi. Boke ko kote la mutu na ndako boyibi, bo suka wana te, bo beti e lisusu. Ba musu ba suka wana te, ba bomi meme na ko boma, papa. Suka ta oyibi mutu kenda, okobeta e pona nini? Okobuka na kubeta, okobuka na kuiba, okobuka nyonso tu wana ekolanda yo. Ezana ba mususu soke komeli nyonso, akomubuka nyonso nzela moko, uyini mokili. Tia fin na masumu. Masumu mususu eza inutile. Imagine toi koke na kata shop kaka boye, omoni kaka bombo wa uyibi ya moboti. Oro koza no t'occuper no bombo te, qu'est-ce que ça va te faire dans la vie? Okoze eloko mususu boye eza na tina to yibi okena ngo ochena ndako osala nango pete boye ba ta expiré bokime yoko buka. Alléluia. Balobi susu keno toujours na 1 Pierre chapitre 4 verset 15 balobi ke moto amona pasi te lokola kokotaka na makambo ya bato wa likambwele kaka yote likambwele kaka oui bien. Oui, bakangie. Mama, makraka. Oui, que tu quoi dans la prison. Ake obengi kuna ya kisasa. Oui, ndeko na bino akota nini? Likambo eza ya yote balobi ke no, ko souffrir pona okotaka makambo abatu te. Langue. Okeya olobi likambo etali yote. Okeya olobi. Pasteur Ansalibo. Moto Ansalibo. Mikambo ya yote. Balobi ke no epesaka souffrance. Makambo etali yote. Concentre-toi. Oye na kati église. Tala makambo na yo. Oye na bonzambe.
occuper makambu na yo. Tika ndeko wana yebi te pourquoi ye l'église. Tika yo yebi te ndenge nazotambola na Nzambe na ye. Ba mususu bakoma keno akomi awake musane kofunda bato pa pasteur na ye. Akoma neti informateur. Donc un pasteur même qui se respecte, so moni mutu no so ya ko pesa ka toujours ni. Oye bien, ye kuna na prière to saraki pasteur azaki te moke boye bisaye. Asaraki boye. Eza kokota makambo bato. Nzamba lobi memaka souffrance na bongo ya moto. Makambo soso pasteur ayebi Nzambe moka linga yeba te. Makambo so Nzamba linga yeba akotia ya mona. Soki okomi élément, Satan utilisaka yo pour créer les mususu muntu moka zawana azobanda sika. Nzamba yebi ti na benga na kati na église wana. Yo tango ke kofunda ye, yo tango ke kokosela ye makambo, kokota makambo eza ya yote. Webi conséquence na yango. Webi conséquence na yango souffrance koyela yo. Comment na pas cité pour kota ka makambo abato. Tala onde tozoloba ke conséquence. Mais sikoyo ndenge nini ke conséquence wana ye na kati na bomo ina yo to sala ni. Ndenge na yebisaki yo nyonso wana eza na conséquence parce que yo za mwana Nzambe. Et ce que kuna mukanda Deutéronome babi à toi l'Éternel ton Dieu ne le permet pas. Bato mosu bakoyi kosala mais yo te surtout okola mwana Nzambe. Solution nango ezani. Solution ezate. Na yebisaki no to opesa solution hein. Solution ezani, solution ezate. Soko lona ki faut buka. Mais eloko eza monene nini zala mutu na ko prier, Nzamba résister ka bisote. Moto ko buka. Et prière na yo eza ndenge nini? Seigneur, ekomela ngai na hiver te. C'est-à-dire tango nazo buka, Nzambe ekomela ngai na période ya bien. Eza loi ya Nzambe. Même balobi ke Nzamba change ka décision na ye. O wana ekomi souveraineté, okomo zelande grâce parce que Nzambe a résisté ka bisote. Akoki ko changer. Donc eloko moko te. Ozala moto sepelisaka Nzambe pour changer. Mais dans le cas contraire, conformément à la loi divine, oyo ndenge epa mukanda Job, Nzamba lobi connaît-il les lois du ciel? Loi wana sema eza ko exister. Oloni fo buka, ozala païen, ozala chrétien, oloni ya malamu, oloni mbongo, ato ndimela Yesu te, okobuka mbongo. Ozali païen, ozali chrétien, oloni masumu, okobuka. Conséquence à masumu eza toujours wana. Conséquence à masumu elongwaka te. Donc eloko liboso tika masumu zongela na Nzambe. Lisons d'abord Joël chapitre 2 verset 12. Kuna balobi nini? Sikoyo elobi Yawe bozongela nga na mitema na bino nyonso na ba kokila, c'est-à-dire gêne, na kolela, et puis na lamentation. Tale loko liboso Nzamba lobi yanwana. C'est-à-dire que yo yebi o sentir que no mabe o sala mingi na mokili. Et loko liboso Nzamba zo sengo solution liboso eza ndenge nini? Nzamba lobi zongela ye tika makambo wana nyonso. Kozongela ye na nini? Premièrement na kokila. Deuxièmement na kolela pe na ko bondo Nzambe. Nde eloko oyo Nzamba asengi ya liboso. Na verset 13 alabi bo pasola mitema kasi bo pasola bilamba te. Bo zongela Nzambe. Aza Nzambe na mawa. Aza Nzambo ya yokaka. Là en colère. Riche en bonté. Yoka eloko muneno balobi. Aza ko se repentir na mabeo alinga sala bato. Azonga kasima na mabeo alinga sala bato. C'est-à-dire masumu na yo senga obuka. Mais awa Nzamba alobi keno soki oye na prière na jeûne. Soko opasoli motema. Mais bilamba te Nzambe aza atika kama beo alinga sala bato.
aboyaka yango. Na verset 14 balobi nani ayebi soki akozonga te. Na français balobi bien, qui sait s'il ne reviendra pas et ne se repentira pas, et s'il ne laissera pas avec lui la bénédiction, les offrandes et les libations pour l'Éternel votre Dieu. Qui sait? Et l'inkolobeza sûreté. Yokanga bien. Et là, maroba nzambe angaite. Qui sait? Peut-être à se repentir. Na mabe wa linga sala. Yango linko bolona ki ukubuka mabe nayo. Mais qui sait? Nani ayebi? Peut-être. Nzamba koyo kelo mawa. Et pour nzamba yo kelo mawa, il faut que na kolelela ye. Ok na ba gêne, ok na ba lamentation, o lelela kanzambe. Oza muta kolela masumu na yo. Masumu tant bazo ba kolela nzambe ça repentance. Repentance c'est-à-dire bazo bengango na monoko ba hébreu c'est-à-dire mettre na grec pardon métanoïa. C'est-à-dire que changement de direction. Et ça, le col a ndengeni basoda balaka. Demi-tour. Au sali penza bo tourner aux zongissim. Bah. C'est-à-dire que ozako kende boye au baluki comme une sens contraire. Yangwa nono bazo benga repentance, la première des choses. Donc Nzambe alingi d'abord eloko nazo senga biso repentance. La grande na lobi que non métano ya wane ni koloba ke changement. Donc aux autres angle 180 degrés ozako kende boye demi tour ozongi ubosani. Et ça eloko moko teke oyo ke no omoni ke émotion bato bazolela nini tout ça te eze loko décision e utaka na kati na motema. Yango ba repentance en groupe wana ke no o tali bato bazo senga repentance po ke na repentance non il y a émotion ite ya moko boyo ke no bato mususu je crains beaucoup eloko wana ke no ko mema bato na eloko moko ke ba koma na kati na émotion so sali bote boye boye mutu na kubanga na mutake na repentance non. Et ça un pasteur Siméon m'a raconté que batei bato baleli na kati église lela basilisi bamwana keno abondeli, c'est-à-dire que c'était la repentance bato ba se repentir matei toucher basilisi bakei onimbisa direct za souvent boye bato bakei kokende bato bakendaki wana oh bien aimé pasteur pake bakoti na metro bamona ka bato baza na sima pa groupe bato baki na église bakimi bake koto côté bakende kuna baza koto bake koto nini bazokima ba contrôleur ba froda ka metro kaka bato yo boto bondela pona bango bato yo bolobi pona bango ba contrôler metro wana yaki émotion. Repentance c'est loko que il faut euta na kati na motema na ozui décision. Eza lokola mwana ya kili amoni souffrance comme ela ya comme lia ba carotte enfant prodigue. Ah non na comme lia ba carotte ya bangulu te fona zongela papa azui décision que non na ko zongela papa na ngai etango zongela ki papa na ye aye papa zwanga ta ukola nazala kwa travailler na babi non papa lobi bolati se lamba sika ndenge nzamba bolati so lelo lamba sika haleluya alors lati sa lamba sika nzamba sali feti pona ye eza ndenge moko yo lelo soko zui décision ya repentance na likolo na lola kuna feti ezo salema po yo ndimi ko zui amona fond ya motema na oke nzambe eloko na osala ngo lisusu te bible lobi soki tolobi ke non tozo sa masumu te tozo rendre nzambe menteur soki nazoba masumu surtout na lobi surtout préméditation on se prépare que nous sa masumu se ko ya fortuitement boye bo vandi kaka boye mi ce que moni loko esongela ke monate longwa kuna on se ressaisir mais o muto za ko se préparer o muto vandi na ene na kati na motema nayo o muto ni ko mona muningo bozo sambira ne sika moko te. C'est ça. Repends-toi. Et tant on se repentir na ndenge wana,
babi ke fete sami na lola nzamba alatisaki tata wano mwana zongaki alatisaki bilamba sika atie meme ring oka alliance pour que non akoma azonga na kati na ndako naye. Repentance eze loko ya liboso tango komi boye toto tanga qui sait peut-être nzamba koyoka parce que loi wana il faut opérer mais peut-être nzamba koyoka po nzamba a résistaka biso te surtout soko zui décision ngai loko na kozongela kango lisusu te. Bien mais repentance eze loko moko ke na Bible eza ne loko eleki munene loko ya yango te. Na kama ngapenda biso tango akala tozaki na l'église bato bazolela pona repentance mais siko mitema bato koma makasi message change okolia okobala okobota okende poto message munene za repentance. Tala même Jean-Baptiste aye pona préparer nzela Yesu Masia amemi bato nini repentance. Yesu lera yaki na message na nini repentance. Ba apôtre Yesu abibo zela molimo mosanto lera koya l'air molimo mosanto akiti Pierre a vu parole yewa akimaki awangala ki Yesu devant moi si Pierre bandi koloba bato baleli to sala nini abi repentez-vous et bobatisa na kombo ya Yesu. Procédure nde yangwana d'abord repentance. Soko ke na Apocalypse à peu près 5 églises boye bazoyebisa bango na Thyatire na Éphèse et au mona na Laodicée, non pas Laodicée, yaki Thyatire, oui, Éphèse, Pergame, Sardes, oui, na Laodicée. Kuna bazoyebisa biso balobi ke non, jamais eu ça, repens-toi, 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 repens-toi. Ce qui fait que repentance eza na eloko moko ke eleki munene. Parce que eloko wana mwe nazo zongela qui sait. Donc loi ya semence eza ko opérer mais qui sait peut-être nzambe akoki ko changer. Donc toza siko nde tozo la grâce mais il faut buka. Mais lokola grâce wana nzambe ko zela mona ndenge ni na kati ya prière. Okozela mona ndenge ni na kati na kobondela. Okozela mona ndenge na kati na jeûne. Nde wana bien-aimé. Diminue masumu na ndenge Daniel azako yebisa na roi au roi mais fais à tes péchés. Comment yo masumu kumulia ngolo kola nguba okipaka te chaque loko kofuta ezala ba musu bazo lela azozo solution te mais ora changer te yazo continuer ka koyiba pasi pezo mataka kaka à chaque fois za koyiba na nito suki sana verset moko awa na mukanda na Job et quoi déjà verset au mutaye dinyoso chapitre 33 tokene na verset 14 to bandawana babike binatanga peut-être que je vais sauter nzamba lobaka na lolenge ebele. Dieu parle cependant tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Nzamba zoloba na deux possibilités. Premièrement babi Dieu nous parle par des songes, oui, par des visions nocturnes, c'est-à-dire na bandoto olali ozomona na ba vision tango toza na profond sommeil. Nzamba zoya wana azopesa ba avertissement na mabeo eza na yo na makambo eza na nzamba zoya azopesa ba avertissement wana eza première possibilité nzamba lobaka. Soki mutazo yoka te yoka ndeni Bible zolekala biso balobi ke non na verset 19 sikoyo nzambe d'abord soki alobi na 18 balobi pourquoi nzamba zoloba parce que alingi alongola vina ona nzela na kufa alinga longola ona nzela passe mais tangu yozo yoka te deuxième oyo possibilité nzamba lobaka na verset 19 babi par la douleur aussi l'homme est repris dans sa couche quand une lutte continue vient d'agiter ses os na kati ya mikuwa na o passe koti na nzoto na o malade ememeli yo ba problème motema na yo ekoma kaka kopasuka okomo kende vers donc tellement bas souci eleki et comme mema o vers AVC et comme mema yo sans effet ko joa te na ebi yango lobi nde mwana mais deuxième vitesse ne yango wana passe côté lo na nzoto ozomona ndenge ni bana na onyoso tu balingi makambo ya Nzambe te bakoti na moyibi bana balingi classe te ndenge nini oza kosambwa na miso ya bato douleur wana ezoya na motema na yo
deuxième vitesse nzamba lobaka yangwana. Et qu'est-ce qui se passe balobi bisoko wana moto aboyi mokili aboyi meme na biloko akolia eza suna tina te balobi keno misuni ya nzoto na mikuwa ekomi kobeba ame na ye na vende ekomokende pembeni ya liwa ame ekomokende pembeni ya liwa. Mais si on continue comme on s'il trouve un ange intercesseur, oh, ça c'est très important. S'il trouve un ange intercesseur d'entre les 1000 qui annonce à l'homme la voie qu'il doit suivre, Dieu a compassion de lui et à Kotinda va délivrer. C'est-à-dire, quand nous avons la deuxième vitesse, babi que non, ce qui a ange intercesseur, aya. Kuyebisa ye po délivrer nani moto wana nzamba koyokele mawo ndengai yoyo o kakanje intercesseur wana ndengai na ye na bondela ki nzambe po na message oyo ya mwana tindi na yebisa yo o changer o tika alors nzamba ko délivrer yo pasi wana ozo mona pasi wana ezolanda yo ekotika yo pasi kozalaka pour toujours te. Écoutez, kalakapona yo na libela te. Voilà bien aimé, tokomi na suka un message na biso pasi ndenge zoyela mutu. Ndenge tolobi eloke zo senga keno ozala mutu la mabondeli mais tika ndi a partir ya lelo masumu mususu somoneza tina te tika na yo parce que kofuta. Mais le plus important c'est que non, on la lisusu nzambe que non nzambe. Soki ko futa, na futa mona hiver te. Au monde ba musu problème ezalaka. Ozo kende boye nini? Balongoli babengani ona ndako. Bayibi yo mbongo, bakangi yo, bayo kanga parce na yebi ke makambone ko kokoma. Baye bakangi yo voiture, bailifi baye ba botoli biloko na kati ya ndako na yo. Oya kotala bona compte kuna ba bloquer yango makambu nyoso tu ekoko melo nzela moko obondela kapia yo continue toujours na masumu ki ekomela yo na tango ya hiver te. Alléluia. Tikanzambe apambula yo na kanisi to kozonga lisusu na troisième partie na biso pour permettre que ayembela nzambe. Yes.
Yesu yondeko zala kananga abide with me fast for the eventide. The darkness deepens, Lord, with me abide. When the helper faint and the comfort flee, help of the helpless, oh, ever leave me. Zababatela bino, apambola bino. Bye. Merci. J'aime chanter. Yaya Fanda na yo.